bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato babona barabas babosani bolamu yesu asalela bango likambo ngai mpe nakamakita natuni elobe obena misa yaleki na ye kalinde likambo nini yo ojongi mama eza batista john nyokolaka ngai nalobi mbula boni yo fandi na mobali na yo mpe lelo oloba te anyokoli yo inyokolaki yango yo ojongi ndako te tope likambo ezali yo kobenga babuti tokei tokutani tosoli likambo yango tope boni tobongisi mpo ngai na balisi mwana jongisa yo na ndako eza te sika ye wana mama benga etuna esonga toza ponga na kala so comprendre te naza ponga ete naye kozwa mwasi na nga tozonga ndako c'est tout naza wana te mama benga etuna so likambo aussi pour mes alliés en loba peut-être abombaka oyo eleka na ndako na ye yango alembi aye na ye awa ka pamba bomutatika libala ya Karine tata omoni ya Karine soko tolobi ke totala mabala nyonso yaka bangai moto na jo benga yo libala moko eza kuti te obeya makambo omoni eme itinde na mosi na ye Jenny Basinga bazaka molokotano kuna na mekila foto molokotano kao kasi mosa jongaki te baboti bakei bachukali te likambo ezako lero bosala boy lelo eme itindela na mosi na ye Jenny Basinga likambo te bayebana bizaeli mpo mosi na mobali soko kumeli bokomi moto moko nazwa yo tozonga ndako nayebi te oyo ninga nasali yo otiki ndako nokaka boye otiki ngaka nga boye nabala yo na mbongo mama aza awa témoin ti dele kino aza wa soki oza ponga na yo yebisa mama ayoka soki nadora kobenga na yolobi ntango oyaki yolobaki na ngai likambo te ete mama anyokolaka ngai loba na miso ya mobali na yo te mama azonyokola nga makasi na kozonga te likambo boyi nanga kuna na ozonga na ngai te susu eza na kufa bongo te monyokoli nyonso ezalaka na motivi nanga aloba na miso ya mobali na ye sope likambo konyokola mosusu ezala te mama soko ya batisa akei ajongaka noki te tata ntango mosusu ndenge aza koyembongo akolia mwatikela ngai eza te ndenge aza tala mono oyo adwana libala te mpe makambo adolo mama Karine aza mwasi oyo nga na bala nyonso boyebi naza na problème ata moke te soki problème amoyebisa moke quel problème eza bona boye onyokole na onyokole na makambo nini nazwaka Karine boye te Karine aliaka bien Karine alataka bien Karine Karine yobi oyo okamwisa ngai nga nyokolako ngai na nini na makambo neti nga nyokola mais boyanga na raison boyanga na ntina yo moto oloba nanga koma Karine mama naza problème te ngai naza problème mwasi na ngai te mama biloko ya Karine eza na ndako bilamba ya Karine nyonso eza na kati ya ndako nga nayaki nazwa mwasi na ngai tozonga ndako awa ya boyi kozonga ndako mama nga nakei mais Karine kokena na wapesa mokongo na posa olanda ngai ngai naza na mposa nayoka mongongo na makasi te azala na makasi akobenga ye na makasi moto na ye temaokende na mobali natiki bino mama otika malamu tata likambo ezala te nasola na ye moke ajoya yoazabe kuti moto alobite likambo ezala te namina oya tete obatista nini yango mama Karine nga na bala na mbongo ozosali eza infraction c'est bon nga apesi mokongo na ngai likambo nini oza mokolo
Oza mosa libala. Maman il faut côté la carte. À côté la carte, il y a un diable comme moi na yo. C'est un sens. Yo. Tala ngai na lingi mabete mpo lisia makonda alia mbongo. Nato yebisa yo. Roi Salomo balia mbonga libala na yo. Njela kanda ko balia. Ake. Na lingi te yo ze tulanjolere. Na boy na ma. Ina bandolo ba ala nene. Ulupite motaza katetango moni mobali na ya yembe mama Batista lobaki na ngai boye. Mais tango mosusu aziraki ngai azire ngabe aziri boye. Kumu déjà le biga onyo ko lakini neka kufa kuna mama. Monya ko leza na kombo. Monya ko lya ngoza na kombo te. Comment on nika n'explique pas nyonso. Ngai mota ko jonga awaza to be ye na to dira yake ne panga inatika na lupango na ngai. Yawe azamu bateli na ngai na komona pasite na tangwa pasito bisengo confiance c'est maye Yesu amina ngaya pomwana Yesu akotika ngai te Bonjour. Bonjour, Nini. Non, je au nom de Pasteur Kossi. Nani? Pasteur Kossi. Merci beaucoup, Naza Pasteur, dans l'église Sainte Missionnaire Sema Antioche. Naza Pasteur, il y a maman japonaise. On a gagné sur ceux qui sont possibles. Est-ce qu'on peut me S'il vous plaît, papa. Ce gros. Pour garantir la personne qui soit pas dans la mobile, qu'est-ce que garantit? Là où vous en avez pas. Le premier signe, ma bien, on a pas. Pas où on peut déjà présenter parce que ce qu'on m'a dit, il a pas de l'homme. Vous allez bref, vous allez Merci beaucoup. Sur la bonne de quoi? La personne qui se vend là, tout sur la montagne, mais quoi, la scène est sportif. Et nous, on te dit yoga, mais ça va pas. Non, pas facile. Oui, pour ça, me fait des personnes qui ont pas envie. Vanda bien, tout va sur le rang, mais pas vanda. Merci beaucoup. Attendez, gars, si vous voulez, le moment où tu es là. Action. Nzambe a revenu na tina makambo. La sœur a soleil na ngapo écoute siba mikolo. Nde la senga qui adresse awa. Parce que c'est à peine même à niveau église. Mais Nzambe a revenu na makambo pour na couper. Papa, na yini makambo beti mais on est si ce qui possibilité zali zongisa la sœur japonaise na beaucoup battre la moi na moko boutique. Mais ce côté libanda vous risqué mon empêcheur. Donc c'est un secret tout a dit sur ce maman des années. Non. Il y a na bingali na samedi. Nzambe ndala kisinga. Yango na sali lokola sentinelle parce que ton santé ba la kisi likambo ako ko avertir pe. Yango bembe. C'est quoi ça? Qui je connais pas. Ah. Mazapa na bango. Nga kuma souvent été moni pasteur na ko sauter ngana mtamtuma mfuse Na soko chata pa mtumo et là ça me sala moi construction on a payé maçon donc il a vendu bon là se défendre ba pa ou lo msu ba estima pour tout on a déjà ma licence sans doute comme il y a hôtel de mabala ton hôtel matibu on a menacé de flata moi donc pour pas ça moni japonais za na boye ça ma vérité na côté na bolingo na mona mention on a risqué ma belé des fractions ça bête le thème bon so la naï mais ce qu'on dit on a le niveau que la benga naï parce que trop c'est trop pasteur et faisait habiter au qualité na mosonité mais na molimo parce que bitumo to ko déjà réaction mosoni eza ngelo ko moto bato mingi bazoko réagir na mosoni mais makambo za spirituel donc ça sert à rien ko benga na ndo benga ni bongo. Mais ça faut comprendre spirituellement. Il faut avoir force spirituellement, mais physiquement. Parce que si on a tout, en tout cas, il faut ça à ça ma décharge. Il faut ça la décharge parce que nous avons des maisons on a été vendre. Pour te battre la bonne article. Mais il faut à ça on parle puis on va la signer. Papa, Bible nous dit ceux qui nous ont battu té ou combattre votre puis Psaume 127. Si l'Éternel ne garde pas la vie, celui qui garde fait c'est bon.
faut nzambe nda batela boko ça des charges bokomi boko koma mais soki nzamba bateli te pamba bon ça c'est façon na oki yo sola très bien yo sola no balé mais na minute ngam na perdant pour atata batela mona wana atata botana japonais bana mususa sika mais ba ya souvent mati ba 18 ans ba 17 ba ça ba classe ba ko ba mona na nganda za na 3e ni mona en tout cas na 5e na okata na wasa na école ou bien que na INPP pour examen d'état c'est un mauvais souvenir promesse et puis Pierre a échoué qui mais donc malamu makoneze kana katama cela veut dire quoi kondima et sokalango kaka mayo Pierre a échoué qui ton il se met boire munyama eza mai au Pierre so qui dit parce que nga boka na munyama na katama munyama iboka manango mona pa yana ye mais nga kuma chaque année pasta na biso ma vérité ce que bana ba aussi examen d'état ndeko mobima encore moi parce que malamu ba section nyoso malamu na internet ce bana balinga ko sepela semaine no mobimba pasta nga ya semaine ka ko lela kaka ko lela to considérer ma ba grand garçon bi ba biceps moi avant tout abana bon ça va ya nzambe na je sois transport non merci beaucoup ok check amote eh mwana baba nini wana uchina mtubu ha o stringi teo tena sika ya kulata bakaleso na mutu kisaso yeko bon yeko même bato na musika ou bien une toye o comme liboma voilà maman raison au moins une so que na ngo zo deuxième femme so mo na comme boy longola ngana na le kwa nguna mutu longola na longola maman zelo yo kana ngai maman moko na to sola na yo na kotanga ba détail te oza preuve yani ya buzobo na mona na ndako Karine nakangaki na mobali mama oui nakanga Karine na mobali soi-disant couturier na ya tongela ki bilamba na mbeto yo tolala kanga na Karine na mbeto alors mama wana te wana kumijabolo yango mona ke merci ki ngalo ka deuxième femme mama na solaka na Karine mokona mona kai na epsaka a garder secret ni mama oyanga ni baboti oyo bayeba likambo eleki entre ngana na bona ka soni na miso bato mais mukolo oyebisaka bato to kabona ngana yo Karine abombaki secret akimi na onda kwa akimi atiki ngai ake azongi epa ya baba boti na ye yango monaka nga nazwaka caleçon comme preuve atambola nango asala nango tout le temps alolana yango oyo mama yango oyo caleçon alibabe otia lisusu na mutu est-ce que makambo na yo nyonso ezokende malamu longola na mona te nazolongola mama problème te nakobomba mpo na soni na yo mama nanga caleçon mama nalobaki eza preuve ya soni onga nazwaka nakoluka natiango na musée na musée national comme ça bato balekaka bamonaka ka histoire ya Batista na Karine akangaka mwasi na ye aflaka na couturier soi-disant couturier na mbeto ya ye wana papa osokende musika pamba bengani ekoki salita mwasi longola yango tia na poche wana kende tumba na otumba yango te mama génération future bakomona yango comme ça bazwa leçon na histoire oyo elekelanga na mokili nzambe asalaki malamu boboti pete mwasi mabe yango moni mama na so tout le temps qu'il faut nazwa mwasi obala raison nanga yango oyo kozwa mpe sikoyo te pema nanu amana opema koma pema nanu po ale biso kokutana mpe lisusu na oyo wana lisusu soko ndako monene ofanda kaka boye nga moko kaka boye dika alali buku novanda mais non dika aza aleki nanga aza mwasi nanga te zwaka nde bamakambo kozwa lisusu mwasi sikoyo te moto esanga pozwa mwasi ya malamu Karine paso apesa ngai na ndima ete Karine na nyonso do mwana nzuka azalaki alati poso ya koye alati poso ya meme koyi na kati mwana oyo nandimaki te Karine na mobali na beta izalaka te oyo ozosala epabani izalaka te seri nga na buti yo mokolo moko te na vi na nga na kanisi oyo enemi serge yo yiba comportement yo kule nango to oyo affiche pa na nga tata na yo
bana yo moko buti pona libali kufa upekisi bana batalaka mama na bango te Pourquoi ça maman mabé moi c'est mabé baza mabé ah bon oui oh mais c'est yo moi je wana bubuma libala kale azala kama beta ukangie na mbari ya bien sûr bubuma libala kenda bandi kubuta kande wana yo sala kana utilelo ça moi c'est mabé yo posa mbali mabé bana ngaso ba ke kuna ko contaminer ba mabé et puis la rousse a tellement le bananga na kangisa bango binemi na lobisa bango susté t'es compris oui tato yo c'est responsable akuku kanisa mo nini na bengi pe Jenny Lusamba na FCA ko lobisa bango te ah bon oui na bengi Jenny Lobby bengi Jenny Lusamba lobby na France ko lobisa bango te Jenny Lusamba pas zo lobisa bango te ah lobisa bango aza mwana mabe yebisa papa dugo za mwana mabe kali mbuyamba na mwasi na mama mbuyamba ndenge bazala bana bango sisi na poto bakanisa bana binemi isa normal serious na rin comportement wana atamkete asakana kina nganga na za papa na za muninga la route na ringa route bafanda na ndako to vandi mutu na kana e bazui ba le na zui na le na ringi comportement wana te atamkese ndenga na compliquer yo vite na kukola na ndenga yo pe ku compliquer bana wana vite bazana droit bashola kana mama na bangu baye baka nini mama na bangu zo préparer pour l'avenir na bangu ndengi yo zo préparer pour l'avenir ya bana wana ndengi mo pena mama na bangu uzala droit upesa ka bangu mbongo kudia ulatisha ka bango usala ka ba besoin na bangu tante tata soki bongo te sel tuyo kana na yo pe adamu kete oyo ngana sale pano te kusala mpe pa bana wana na uteka lupango na keinde sika ba kulela okende wapi uteka lupango kumbwa bana wana na kata lupango wana izate bango bana wana ndibasha wapi na kipara vina bango te mutu lero azoleka leka aluka nini ya kolia na poko tokutana na poko na ndako oya kolala lali oya kotelema telemi ah bon umoni ba choix na bino busaka ya charité umoni sika memio mwana ka débrouiller vie aye kuzunga na pourquoi bukuta ere kulala ngembo kaka amileli na ndenge na amileli na ndenge na ndako ya mwana balala ba na mkushe sheris sala droit ya bana na yo po lubie kuma teke tangu yo kukuta retraite bana bakuma kuyima yima po basalisha yo ke ba sala attention salaka ochebo otinda woni la fani ko na zo réfléchir pour la junior là parce que fona ya kutu lelo ndepa na bino yo okanti ka mala mo be brise c'est makile sali on va li kama wakila nzambe en fait papa na ni ma baba na ili ka kuna mama classe banda obini na kuna examen to ko faire examen la obini ni kuna ni on sa examen pour 3 jours déjà. Bon, ça va, ça tombe bien. Il est pour y bloquer sous te. Quand on a voulu faire un moto sur le macamon. Béni, est-ce qu'on a proposé? La bigue au Kenya, tenez moi yebo tu vas à libella. Na benga maman na bino seke Béni asunga ndako. Na bona problème na koko. Béni, do banga ngati. Donc ngalo yebo bana. Na koko na ngana papa na. Donc ça va souper ngona. On a bien que ba même koko amba to ba sala bino mabene ngona boye. Mo boza confesse na bango menga papa no pesa na confesse na ngate pona. Papa ngo tsika na ngao. Ngana yo ko mbona kina. Béni ko luka tena décliner ba responsabilité ngale pa na. Et ce qu'on sali le contrat dans la zone sao. Ko banda lelo. Bo sala ngalo kwa papa na. Na bo sa kuna bana na bo banda na bo. Na lobi. Classe ezane école na bino. Tata na fana awa. Maman na fana kule para ba kuna. Oye ara la position na so yo moko ende ngona boyena mina kana kanga ofana libela awa siko to sanga na ba débat do Béni na nga do sa ko ba débat ke yo lobby nga pe na lobby yo lobby nga na lobby ko pouvoir na majorité de pouvoir na opposition na ba zonga ti mama ozonga ngana ozonga o moni mabe ko tika bana ofana pa ba mama na bango po okuma na ba penser ba raisonnement bana basi kota kuna ke kuna papa nga ko Béni
Obenga nani? Papa. Benga papa. Parce que nous allons se poser là. Fais ça dans le téléphone. Fais le téléphone. Vous avez mon enfant, mais mon crédit, maman n'a pas su. D'accord. Et les 500 pour moi, il y a un moment quand même, on passe sur un crédit. Et benga. Moi, je T'es béni, t'es zanga. Mais t'as reçu qu'il y a un mois, il y a un ngulu. Alors, mon charge n'est pas la chico. Bon, on a reçu que béni, n'est pas béni, le téléphone pour être assez pananga, et puis à reçu un thé. Alors là, ah, les restes va voir ça même. Comment on a reçu bon, ça on va le bima kasi zo. Bima ki kine ta. T'as vu bima kende? Sur ce téléphone. Bima kende bima. Zongo boy. Banda est féminin. Comment on va le maman boy kwani? Béni. Maman. Yo béni yo. Matondo te papa, matondo te. Papa fait des doués. Comment c'est possible moi na ngazwa décision azonga libala. Ngana yaki apona nini? Moi ni yo. Mais non papa. Oyo pesa ngana kile kubwaka. Ozi raison que on a pesa ko mutu na ndimi. Oyo moko pesa ngana bwaka. Ni on fait simbité. Oh, lelo moi na ngazwa décision azonga na libala na ye. Bosoba ke kuliye kuna papa. Ata yo moko. Oyebi bien que yebiso que non mobali wana mutu azolia mwana liboso mwana mibali yo mutu yebisanga te siko mwana zonga so bakelia oyo wana papa na yeko yebisa yo soki kaka mwana wa koko na ngala kufi de mwana nga mayonnaise japonaise a kufi faites attention on sanga musapite papa na koko zo a lokola stade ngango police équipe ba beti yo pe au niveau on limité te kunganga ngai te kulekera ngana malubati oye na zo kanga pour que malubani na pouvoir te ya na zo kanga la te toute autorité fait les au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yayo mokune quoi? Tela faites attention. Fais de loin. C'est fou bima weke. C'est kaka fou. C'est fou. C'est fou mi bari. C'est yemi bari. Soko so bari. Fou. Na te fou. O sa luka makampu yo. O so luka liwane yo ibi mana mtu ngai. Keba. Yama kukeba. Keba papa. Na yeko kebisa yo ezala mbala yo suka ka kama na famille ngai na uya pale. O pesa ngani déjà comme avance. Mais le kende sare so kisimbi na kuso so ke simbi di yona zongeli simbi di yona problème te papa yo kende ni yonga mo ni yimni na kusala o yire ngai ni ba kuzongela muda kufa na kuzongela akufa nini o zongela nga so po kutinga te o kende nga wa babiti na kana charge na bati esukelo na simanda nini obike mbano za mtia mabea Karim nana salama tena mokili mutu akangi yo na mwasi na ye en fragrance mais alobi no ni i ni o ni a obina azwa supongite kana azwa supongite na mwasi ka besoni eba kaninga na sutu kaka ana na fande bunga nzambe na ngai esa prombi nini na bengi Richard Lukau na takikanga na Lyon bayana ngai takikanga bina ngai lava petit na mon to so na yo to so la bongoté mais c'est comme si tu as des problèmes na bi oui j'ai des problèmes vraiment sérieux mais toujours dans un qui tsaka parce que même que bonjour yo ali soso Karim. Yesu camarade na yo, aye ba te yo za mo set ba. Ce garçon oh, bo saka ka na yi. Na Barcelone. Bo le kabo na yi. Yo papa, yo saka na moi cité. O saka na moi cité. Na Baptiste a comprendre comme susu yi, atika ko autoriser ka makam so ata autoriser. Yo saka na moi papa bima na. Bima. Ngia so yo. Aso ka pona sa nini. Ndeko za yo mo na ndeko za no yebi ke no, wana problème na mobile na yo.
Pas problème, non, si on a noté. On s'en va qui si yé. Quand c'est mon bail à côté, mon bail n'est taillé à côté, non balé. En salle, on ne va pas bimana. Bimato n'a rien à maman. Tide. Oh. Tide. On ne sait pas, il faut me payer ça avant, il faut me payer ça. Na sa camarade na yo te, na mi pesa kilo na sa la pepele, na sa swendeni na osala. Sa na te na. Tide. Papa est là pour yaka. Bima. Bima. Oh. Donc on loka, on super pas na mo simdo bimisi libanda. Donc on to komba camarade. Tellement na loba yo solo, mo te na sens te. To e ba te ko kola sana. Et na est-ce que ça problème na yo? Na ça la problème na libanda na yo ni. Bala pet. Bala pet comme ça ton yo ça fait la problème o ya. Et quoi na? Ce qui est bâti ya ko. Et ben ma bâti o lo bani. Abia bâti. On parce que ce problème ko la problème. Et après non te, et ba problème na ma. So kutra mbala suko sa acto sa. Ça ya na ngai, ça mo comme ma bina o lobe là. Oh. On doit pas camarade, il faut le respecter ngai. Pardon. Et bon on a fini yo. Ngana manqué. On manque quand même, on se pas dans la camarade na hôtel. So kutra kana mutu yo ya o tem sa mutu na kana kiti. O tem so bin sai bada. On a la seule on va pour la bien non, on se bada à côté bien balé pas. Ça c'est une sécurité là. Papa Paco, si qui maman japonaise. Soki Nzamba lingaki bosonga na lisusu eza na ntina oyebi bato mingi lelo bazotombe victime ya makambo oyo bango basala te oyo bato mosusu basala me bango batombe victime mpe misusu bazosibi baconséquence ya baacte oyo bango bapoza me babosana yango déjà na livre ya Genèse chapitre 15 verset 13 Abraham, Nzamba dit que la Abraham, Abraham, yo kokufa na kimia, me bakita na yo, bako kende ba wumbu na mboka bapaya. Israël un jour s'est retrouvé na kata captivité en Égypte. Israël ba monika un jour ba kotna ba wumbu. Oh, ezali makambo koko na ba pour masalaka. Après masaka nini? Fala offrir pa na Nzambe mbeka. Metaki akati bandeki muso akataki ba moté, muso akataki ba moté. Genèse chapitre 15. Tala Israël a nyokwami na makambo oyo Abraham asalaki. Kozonga na bino. Eza ko préserver moi na bino moko tikali na liwa. Mais ko kabwa na bino mwana na sio kufa. Yango moni Nzambe matise kati ngai bozonga pour la solution. Pastor, tukana kachuma lobate. Wande ngona ngabo na kena déjà musika. Cela veut dire on a pas pentaplète. C'est que on a des choses à solo. Parce qu'on a déjà loin. Mais on va loger pendant minier les pendant ba hindu. Kota pendant ba blo musu seba. Ba to Afghanistan bani. A blo ndo moninga. Mais on prend d'été, on va nous rendre dans solo tout na japonais, on a moyo et si là. Nous on a mot de si là. Comme tout ce qui a tenté le niveau de il a facilité. Parce que ça va nous faire la 6e des humanités. Mon frère Paco, au moins un jour, dans la carte de Jéricho, Maïbébaki m'a belé comme un stérile. Mais il fallait solution. Je vais sa solution. Il y a une Nzambe dans l'Élysée. Tant que l'Élysée, Batamboka Bayambi, Babi, Moussé Nzambe, ces jours en bouquet, ça m'a l'amené au monde. Mais là, comme je maïsa mabé, puis ma belé comme stérile. Élisée ça bango lo moko so tangi na mkana des rois chapitre 2 verset 19 à 21. Abi tokende na source, allons vers la source. Mais juste ma source on a soni. Yango pour comprendre source malam, faut bozonga na ndombe bozonga ni boye et à partir wana ni tokende ce qu'on a source. Tout ce qui ka arte. Après réconciliation na bino, il faut bozonga et paille ya papa Serge. Parce que kozonga epai na ye na maloba oyo ya kobimisa nde kosala ke même mwana oyo azalaka aza sauvegarder pe bo continuer faire. Mais non, on fait pas quoi. Deutéronome chapitre 28 verset 28 Bible dit les choses cachées sont pour l'Éternel notre Dieu, mais où ils ont révélé ils ont pour la biso. Zamba sepela qui ko révéler makambo ebo mama. Maman, n'est-ce pas vous avez dit moi ça papa Serge? Est-ce que quand vous avez noté mon tour on a évité mais ça m'a révélé.
Tant bozaki na relation, tant bobebanaki. Nini oyo yo papa Serge yebisaki bino. Chiboke bobo ya aussi mabana, obetanaki gazo. To sala kama kamususo to bosanaka, belobe ko yoko kama biso. To keba na ramtosa na présent et comme la biso passe na fiti. Le passé. Et puis mi passé, mais le lot na kata présent to fiti na bino bana bazo kufa. Pourquoi? Parce que vous sala makambo bo bosana. Source. Il faut que son papa Serge que c'est le pardon. Atesa ki yo papa pako na artiwana ko yoka. Ko tika kaka polite. Yo préparer un moral mais yo préparer un côté au sco sur la que vous n'avez pas. Nzamba za na bomo. Merci maman, merci Karina Lobi vérité so. Oyo biso na yo baby. Merci au nom na do yaka yaka plusieurs fois zo na ndako pona bonne la mwasi na nga tozo na ndako. Mais la personne Karine condition na makambo nyonso ele kaka na ça pour ça troisième personne na bangote eza la secret ya ngai na ye ni famille ya Karine ni famille ya ngai ni camarade donc troisième personne azala te esuka ya ngai na ye mais Karine a avoué nyonso pa na bino mais na yebisa ke condition eza ke mokolo mutu akoyebaka toboya na ngai na ye. Alors maman tala shit ya bolingo na ngai na Karine ya ngoyo. Karine devant maman devant petite sœur na yo. Bossa na nga libela. Bossa na parce que auto singa ite na nyoso na bisaki. Soni na moto tata ikamuni na soni boy lugola ngona moto chape oyo batu binga ilikonga tumana yo we life ogo yako kufa pamba na buzoba na yo ogo yako sanga lola na kutoka kwa tabashemi toka munene fanda na yo oso mama lobinga na koti na bi oso nyokola ya songa nika ana ndako makambo soni mbwebinza yaya ofandi no kuza le likama bonso ebisa mama banda kala le mso mama akoya na ndako afandi simina yo yi opomi na libalo yo fandi po yeba ki yo muto sala na bi yo loba na ngai kareso na moto wanela kisini nato tuna yo loba na ngai tina ya kareso na moto wala bagay nini Karine pona nini jambe baninga bato balisaka mama rieta balisa mona na ye jeni bosange kuna azakuti libale kufa te ye na mobali na esi ne ilanga bazana libala na bango baninga na yo mobali na mazaka sika yoke ine kobolize jambe na yoka kobe na nsango lere komeli ngai mosi kitoko bojo tambalaka na esoko moji moji mpudo tina nsima Karine nsima wana ekomi mpamba ekomi obe bieke kaleso pete mosi ya evundesi boye bapisaka ye lokumu soki azala na ndako ya libala yo koma be moto nyonso asimba yo etia bafaso lobako naokoka te soni na mono ndena limo ata awa tide naloba na yo te lokola nakɔta na mabele oyo te nayebi te mbala ndeni yo otala ata mwasi na de bana ngo komisa rezanga mariage otala kote loko to vanda loko za na mwasi te otala nga susu soka pe na yaki to ngo ya na yo te siko miko babenga nga pa ya jeje mayuko pase nga koko na posa nimero ka koko yo mutu ngo kutu na telefone posa na ngo te siko ye jeje mayuko alinga ka shoda nga yibiteke mire ikonde ya yena ye abando kubenga ngai wasene nimero na te
Ou tu perdais le numéro de téléphone on quand on tu kende resima boy. Na teka on approche na kitche pantalon. Et quel ou tu vois ta babi portable mais tu connais sur ma téléphone. Ija ni portable. Yeah. Portable. E baba lo batela. Boni bino kuneka. Kuna tuzana biso bieko. Ngapela ndo le kana na uteka pa mama. Pas maman? Oui, les amis pas maman. Boni japonais déjà bien. Azana e bien kaba makambo nde le kai na mais azana e bien na ngolo nzana. Alba na na e bisayo fala ya bosolo. Fala ya to show. Oui, abaza makambo très important faut so yombani. Problème isate? Ya bana ya pa na yo opesa des jours. Oyo ozali. Yibisa e bui. Kwa lubi na jori ngana kende kutala Nathalie Babia, femme chantage. Na Dudu Kiaku, Kafeka. Ba uteki potu, ba ye bazana ba frafea. Ndena ngang natala ba ume shamdi ndena kubimati. Shamdi akuku yana ye tukuta na tosho. Samedi ozo zaka bo mona o keno église. O matin samedi. Mikolo na jo côté Christian. Kwani? Jour na atayo mo ko na ngai na kena mira communion ba katirenga yangu na mira kate. Aka bulion katikati. Banda wana na shirika kimakazi na jo côté Christian ata kate kiriti mbimba na côté te. Kali kula communion. Na mela ka mbongo te ko kunanga. Après si idog na di marquer mabe changwa yeshika ja mtima mabe. O tu shaka ne kala per jeune. Yeshoku binunyo ya varia na mi fo binunyo shugure mbimba shoku koki o itika nda ya ri. Me o tu ayem kolo. Agujwa film atem kam ago kanchacha shen komnyo na iba gate shoka tika la gumele tite aringa ka shala déjeuner ni na kiri. En plus yemu to ri bojo famille komnyo kanisha upenda boy mto ri bojo shen abo ke ndo kwa nyene. Bale babela komnyo bojo. Bomo no basanga bibi no balani bondo. Chanja. N'epoko ya bino kanisa ngine to lele ko bide. Changer kuma ri bojo ba ndimi tango mon penya pusha ba ndimi siri après yo merina chu. Obiso na ya olola na ba stress o seksanga ka pwani. Na kumanga. O chani. Te awe te. Pwani oboy mosi na yo. Awe te o bando lamba ngachiko yo iloko Mungu anaendelea kaunte umona no bandi. Kina lolo yo apa. So ekufi ekufa nango. So za kite ne ngana mona passe. Mais Barcelone yazali mona passe. O passe zate maman. Gauche bébé droite zali. Lava mobile na yo. Loko li ba mi kufi. OK pas lava ba ko fona loko bolingana bo melela makila bo krakana. Maman, le choix est clair. OK pas mobile na lava mobile na ses bogar, ya lèvres pulpées. Ça va pas. Lava mo. Elo li bolo. Nzamba malamu lava. Weli na tona fona bi I destin nzambi bakanga ngote. Si les lots di bala kari le kufi botika li bino mi bale. Quelle liberté. Karim, est-ce que vous raisonnez malin? Yes, la Bible. Les renards ont des tanias, les oiseaux ont des nids, mais le Fils de l'homme n'a aucune place pour mettre sa tête. Oh, n'a des personnes qui sont en aux amours, c'est moutoua, ni respecté. Ni respecté aux amours, c'est moutou. Et mais Ichindela, na Jenny Basinga, Tala. Babi dans la lava, Toso Bunda, ok, non, là. Te ko kati na ko sengo ndenge mbali bo kabona ba ngwe sengo te bobo ngisa ne faut ko ba boete te le on va avec ça ma bé on ne peut se permettre jamais on va ko tanda ko kare ko lo ba boete ko ka te soni ko ka te soni ko ka bilamba ando basa ngana ndo te ngana zo kari na tshenda kuna ngai na zo mwese uti ndako mutu na tshenda kuna ngai mais ça pour vivre na ezala vie moko donc sans valeur il lava ngana chipien ngana chipien avec le quoi de non chipé ka Batista donc je ne faisais que chipper yo ka ngai penza Karine oza mwese mutu même Clémence Douglas ta intelligente ce que tu expliquais à Baté oza mwese mutu bas ebisa Karine kaza mwasi ya mwasi na yo mwasi na ngate on est bébé pour na yo est-ce que bakiliba la Karine lelo Karine soka comme ko telenga na pour na yo quand ni bobongisa na bino bobongisa tala batisa mbala no abala yo na mbongo moi je ne faisais que chipper te bobongisa te Karine na mbala noté wa mwasi na batisa so mwasi abelongo na libara ya mutu na tshenda kuna bai bini le bona ngalo Karine tike kende
tiki akende o oboba bolingo bolukaka oboba bolingo bolukaka akiko Kari mama nanga nzambe telere na sali na vite mamleva osalanga vraiment okena namiyoki malili na nzoto karine okotikila bakende soki osuka okoki loba oloba te karine nditi mtokwanga nzambe nanga erka motyanga asalinga bome bamonanga liboma ti na bandolongo apereki na kati bilamba na longoli donc non ça spectacle mais karine toki epai tozonga epai ebiki ya foti na yo mosa libala se comporta nde ose comporte te parce que so balaki atokaka mobali mo boye ndenge nini bolingo eleki concentre mobali oyo abali yo soki ana badefo mama yo nde koyede ye soki otala lelo makambo ya boye lelo oyo ekomeli yo vraiment karine lava ye wana kei batiste ye wana boyi yo osuka yo oyebi très bien nga kuna na place fixe afandaka te oyo nafandaka te naye kaka kodiembela na nsima no so nadiembeli na poko naki pa bibishi musomba fleur d'amour na famille na bango na lali siko na minute osuka ngaki na otiko te mama zo biloko noka toki pa bibishi musomba fleur d'amour tovanda mpona mona nga eloko osa te nakotiko mpe te nakotika o te kolela to akambanga nanga ntango na bengi yo na pare ndongo lubaki na nga na ya na ye japonais ayaki komona nga na ndako nazalaki na Fabrice Ntseka le boche américain aya moni ngai me ye moko alobi na nga papa naza na makambo nasolola na chaise yango moni nabengaki yo na palais ntango olobi buya nde toye ye moko aluba makambo na ye oyo alobaki aloba papa Serge so omoni nga nakoti na lopango oyo lelo nalekaki epai ya papa nasolai na papa a Serge naza moto tala lelo vi nanga ndenge ekomi tala lelo bana oyo nga nabotaki nasimbi bango te naza reconnaissante nazoyeba nini oyo nga nasala oyo ya mabe naye mpena sincèrement liboso na oyo mpe liboso ya bana tala nafukami liboso ya papa mpe ya bana papa Serge tala nafukami liboso ya papa mpe ya bana na ngai olimbisa vraiment so nazonga ntina natali na bible oyo nga nasalaki sebe natabaka natali naza mwasi oyo nasali ekobo na ndako ya libala papa Serge limbisa ta lelo souffrance naza heureuse te mabe ezolanda nga ebele pasi ezolanda nga souffrance nazokoka te na vie nanga naye kosenga pardon oyo eza sincère pardon te mpo nazonga libala mais olimbisa mpo avenir na nga ekende malamu mpe ya bana na toyai kuna pako atika libanda moya kota oyo eza te donc abia kokoka te soni oneyebi te apres akoya kose présente pai na yo mpo asenga pardon japonaise vanda na kiti nga navanda vi na nga mobimba piso nayeba kozwa mwasi te ntina ya kokotisa oyo na ndako na nga mwasi na ngai ya liboso na konetra yo e namona oyo nyonso namona natikala boye ekomba parceke naobaka nakoyeba basi mibale te na vi na nga mwasi moko yo lokola osala oyo okenda nazaka na problème na bino te natika bino nalimbisa bino obala obota osala makambo na yo nyonso nga azalaka na problème na yo te ata mokie même ya 0% nazalaka nango te nalimbisa bino naza na problème na bino te papa Serge yo lobi olimbisa biso me ngai na ye lelo oyo yo olimbisanga sincèrement soki lelo makambo ekomela ngai ke bana lelo bakufa eza maloba oyo olobelaka ngai maloba ani simba nga me basali naza liso baye nzambe azorevele bango ke eza liloba ngo baloba ekanga yo pardon papa fongola motema limbisanga maloba oyo oloba ememelanga kimia te
tala bana ata na komba bana autobot limbisa ngai papa pardon luke sika vraiment na motema olimbisa ngai na kombo ya Yesu Masiya pardon papa Serge Serge oyo nakoki kobakisa take tata na yo mutu soki areconnaitre mabi na ye aye libusu na yo ata obweta motima yango fungula motima limbisa molunga limbisa ye omema kanda libele te bana baza na kati po fungula nzela ya bana mpe sengeli olimbisa mama na bana. Oui, c'est vrai. Banda mukolo na kutaka yo na leki oyo bako na ndaku nanga bomo inanga mobimba na yinaka yo e na lakelaka yo mabe parce que ozalaki mwasi moko nakanaki navanda toute ma vie lelo navanda boye nabalaka te oyebi pourquoi kasi nakombo ya bana nakombo ya papa pesa bano merci mingi parce que na nzela na bango nde nandimaki yo oya a parce que oza mutu nalimbiso te na motema na nga kasi lokola toza bato kobanda lelo nzambe alimbisa nga mpona maloba nyonso oyo ya mabe nabimisaka na monoko na nga mpona bilakeli nyonso oyo ya mabe nabimisaka na monoko na ngai na motema na nga kobanda lelo nafungoli motema na nga nalimbisi yo banzela na yo efungwama makambo nyonso kosala ereusir amen nakondima te nalata botutu ya mutu po lelo soki mutu akufi nga nakumba ngambi nakondima ngo te na kombo ya bana nalimbisi yo ndenge oyo kokanisa nga mpe ndako etikala polele me nasengi yo te ozonga libala oyo nazalaki nango akoloba yango wana. bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te